sont conçus et préparés pour nourrir et traiter votre peau. Avec leurs ingrédients naturels, les produits Hydraderm ont pour action de nourrir, réhydrater, embellir, adoucir, réparer, régénérer et éliminer les taches, vergetures, brûlures, des boutons, redonner l'éclat du teint de la peau. Notre gamme, la crème de soin du jour pour des peaux saines, non abîmées. La crème de traitement pour des peaux abîmées. La peau de traitement anti-taches et vergetures. Le sérum pur. Produit hydratant, nourrissant et traitant. Ces produits sont l'œuvre d'un citoyen congolais. Produit Hydraderm, fabriqué à base de bave d'escargot, aloe vera et autres. La crème Hydraderm garantit le bien-être de votre peau. La crème Hydraderm garantit le bien-être de votre peau. Bote mingi na bandeko balandi ya Efrata Mag, magazine d'actualité générale et éducatif ya mama Congo nyonso penza penza boyeyi malamu na bantango na bino ya mokolo ya lelo. Ben yambo ete tofongola balokasa na bino ya magazine ya mokolo ya lelo sika kimia oyo penza penza ya tata mokeli elongo lisusu na mona na ye Yesu Kristu engela bienvenue banson bisika bozwami nga moko ya bino oyo bozali komona nazali na esengo moko penza penza ya mvimba pe na gaya ya koprovera bino édition ya mokolo ya lelo. Tofongola bantango penza ya mokolo lelo pona kotalisa bino boye ete ba journal biso ya le pas oyo lelo bakomi ba mondialiste bayambaki bango epa tata mokonzi wa ekolo pe ya malambo azoki bakado na bango bajipe lokola lisusu na bakanyaka na bango ndenge kaka tata mokonzi aprometaki bango pe ya malambo ezonini na baparcelle ya mvimba pe na ya gaya reportage ya Ebube Prod. Tout le monde dans les Saint-Rolelo, y compris le président de la République. Donc, dans les Saint-Rolelo qui après 52 ans, lelo nakofanda devant télé dans notre RDC azobeta donc mondial. Et puis, donc Dieu nous a fait grâce avec le léopard, nous prendre devant télé totalement mondial. D'ailleurs, on a la champion du monde junior, on a boxe, le football, mondial, les non, en fait, nous sommes vraiment dans la joie, dans le contexte qu'on voit 50 ans après la République démocratique du Congo, s'est qualifié encore une fois à une phase finale de la Coupe du Monde. C'était pas du tout facile, c'était un peu très difficile. On a vu comment est-ce que nos léopards ils se sont battus comme des diables dans un bénitier. Tout a commencé d'abord à Kinshasa, là où le léopard de la République démocratique du Congo devait déjà négocier leur qualification, c'était face au Sénégal, mais ça n'a pas marché. On a vu comment est-ce que nous l'avons perdu. Tous les peuples congolais étaient déjà désespérés parce qu'on était obligé d'aller jouer les barrages au niveau africain. Nous avons rencontré les lions indomptables du Cameroun, on a joué les Nigérians, c'était pas du tout facile, mais grâce à un seul homme, grâce au président de la République, avait toujours la confiance à Didier Boudimbo. Il a placé sa confiance à Boudimbo et Boudimbo à son tour, il a motivé les joueurs et aujourd'hui on voit les résultats. Le 6 avril, date internationale historique ya République démocratique du Congo mobimba o ezali mokolo Fumuki Mbangu abandaka misala na ye yango biso ekomela biso férié na kati ya République démocratique du Congo. Reportage ya Ebube Prod. Kimbangiste oye! Lelo naye kopesa bino mbote po boyebi ete ezali mokolo moko spécial. Le 6 avril est comme un jour férié, chômé et payé na Congo Kinshasa. Kasi sima ya masolo touti kozwa na papa Simon nazui lisusu décision
Yassika. Décision wana ezali yako zwa statut yako pesa statut spécial na cité Ankamba. Statut spécial wana ezali cité Ankamba yokoma ville sainte. Malamuto malamute. Esengote. Voilà, moi maloba moke nazaki na yango, na pesi bino mbote, botika la malamu nzamba batela bino, et tokoya komona na mbalasima. Merci mingi. Mubange na descente moko ya mvimba pene ya Gaya esalemaki epai na yemoko le ministre ITPR John Banza akitaki na province ya Tanganyika na ville ya Kalemi pona ko réhabiliter boulevard Lumumba oyo ezobeta madada penza reportage ya Ebube Prod. Na cadre ya koobserve to pe ko superviser misala nyonso tu ndenge ezosalema na kati ya République démocratique du Congo mobimba. Ministre ITPR John Banza asalaki mubange na descente moko penza ya mvimba pene ya Gaya na province ya Tanganyika na ville ya Kalemi ndeka bozali komona. Pourquoi? Parce que mikolo elekaki basalaki ba descente awa na mama Judith Sumi na pona kotala ndenge misala ezosalema pe lisusu ezali sous ordre ye moko tata mokonzi wa école nationale de Tshisekedi di Tshilombo. Pourquoi? Parce que atie makone a na ville ya Kalemi pona ko réhabiliter boulevard Lumumba oyo ndenge zali ya kobeba a na kati ya Kalemi yango azalaki acquérir epai na ye moko le gouverneur ya province ya Tanganyika Christian Kitunga le double bransard pona observer to kotala mbe misala na ezosalema awa yango esengaki ete misala oyo ebeta madada penza. Pourquoi? Parce que ezali boulevard oyo kenda sango taka kombo na ezali Lumumba yebela dossier oyo ezokende penza kitoko o wapi continuer na musala oyo ezali kosala le ministre John Banza. Nous ne pourrons que dire merci. Merci à son Excellence Monsieur le ministre des Infrastructures, ainsi que la chef du gouvernement, son Excellence Madame Souminois, sans oublier le président de la République. On a tiré la sonnette d'alarme pour dire qu'on pourrait même déclarer la ville de Kalemi une ville sinistrée. Et donc aujourd'hui, nous sommes en train de lever la tête petit à petit grâce à cet accompagnement-là. Aujourd'hui, nous avons initié le projet, le fonds d'intervention par rapport à tout ce que nous faisons, Bakita, Kapangula et autres. Mais nous avons initié, mais on a eu un accompagnement de toute force de son Excellence Monsieur le ministre, avec l'accompagnement du DG de Foner, qu'on puisse aujourd'hui voir tout ce que nous sommes en train de voir aujourd'hui. Donc pour nous, c'est une joie. Nous lui disons tout simplement de ne pas s'arrêter là, mais de pouvoir continuer. Donc le Tanganyika doit bénéficier aussi des édifices comme les autres provinces. N'oubliez pas que le port de Moba est aussi en ligne et que déjà avec ces instructions, d'ici la semaine prochaine, l'équipe sera à Moba pour l'évaluation et voir la possibilité de début de travaux. Donc la population n'a qu'à dire merci au chef de l'État qui a choisi ses dignes fils pour qu'aujourd'hui la République démocratique du Congo voie un cantonnier national, aussi que la politique au niveau de la province du Tanganyika, que nous puissions souffler. Na commune Yansele na rivière Ntwenge eza ya kobeba baleli liboso ya kamera efata mag epa ya bakonza Kinshasa pe lisusu na batu oyo baza mitema wala musoyo bokoki kosunga bango bobongisela bango esika oyo po bazokonyokama ezali dégâts penza ya mvimba pe neka ya reportage ya Ebube Prod. Ndenge kaka magazine efata mag elobaka Kinshasa oyo babetelo lisolo te futa tike na yo oya koyoka makambu oyo elekaka na Kinshasa.
tozali na commune ya Ntsele na quartier Kinkole na site rivière Chwenge ndenge bozali komona population to pe mama Nkongo balelaki liboso ya caméra ya Efrata Mag epa ya bakonzi to pe na bato oyo baza mitema malamu batalela bango rivière oyo ezo déranger bango. Pourquoi? Parce que soki basungi bango bakoki kolesa Kinshasa mobimba parce que ndenge balona to pe basalaka bilanga bisika oyo na rivière Chwenge ezalaka penza malamu. Pourquoi? Parce que bakoki bazoko kosala misala te parce que pasi ezali makasi rivière ezali ko pasuka ma ezokotela bango ezoboma bango bilanga yango basengi epa ya bakonzi to pe lisusu na bato oyo bazali ya mitema malamu botia bango maboko. Pourquoi? Parce que place oyo ezali penda déranger esungaka bango awa nde basalaka misala babokolaka mabota na bango na bana bango to pe lisusu batangisaka bana bango na misala oyo basalaka boyoka bango moko pe babetaki njonjo liboso ya caméra ya Efrata Mag. Dossier oyo ezokende fataba na fataba tozana 1000 difficultés elanga yango ezoya moyen to multiplier production ekozalate to sengi na bakonzi mboka to leli to lobiti to lembi solution zo mwana kaka te. Cette fois-ci tozo senga bolukela biso possibilité bolukela biso ba moyen et ya kokangela biso place oyo tozo solution ya kokanga brèche oyo ezo senga Ponclin asala au moins 1 km ya drainage ya mabele akangela biso place oyo to sala production makasi pona kolesa population ya ville province ya Kinshasa. To meka ko sala moi ba recherche na bato bazana ba tracteur wana Ponclin o esara musala oyo location ya Ponclin ezana $1200 par jour et tozana posa kaka ya 3 ou 4 jours seulement. Oyo Ponclin ko sala musala ya drainage oyo akangela biso place alongwela biso mabele oyo 2 à 3 jours seulement. Donc musala ko sala manzele ko kangama. Alors ce qui possibilité ezate ata 2 jours à pamba ya Ponclin akokangela biso brèche oyo maya ko continuer ko kende na nzela na ye ba mama ba kozongela milona na bango. En tout cas mutu ya mawa oyo kosunga biso akozala le bienvenu na kati ya site na biso agricole Nsele. Botala bino moko ndenge population ya commune ya Kasavubu batonde samaki penza na esengo moko ya vimba. Pourquoi? Parce que descente o ya vimba salemaki epai na yemoko Major Pichu Milano ndenge salaki musala epai na sima na yango population ba sepela ki penza na musala oyo Major Pichu Milano asalaki. Reportage ya Ebube Prod. Na susi ndenge alingaka bana Kasavubu bazala na kimia batambola na kitoko ya pepele penza okozwa idete Major Pichu Milandu asalaki mubange na descente sur terrain ndeka bozali komona awa atambola ki pona ba faux garage to pe ba garage pirate to pe lisusu na ba véhicule oyo ezali abandonné to pe mituka oyo kufa oyo ezo créer ba insécurité ya minene ya mvimba pene ya Gayar na ville province ya ville ya Kinshasa mingi na commune ya Kasavubu yango atambolaki pe ya malamu zali nini atambolaki inde elongone ya kobe équipe ya presse to pe lisusu na ba élément na ye pona ko check kimia to pe lisusu pona ko komisa Kasavubu ezala pepele yango etushaki population ya commune ya Kasavubu basangi malobate liboso ya caméra ya Efrata Mag balobaki boye ete Major Pichu Milandu sala musala ozali ko sala ezali penza malamu esengeli misala ya bwende esalemaka suite parce que Kasavubu koma la désordre moko to pe insécurité zalaki pene makasi suite ndenge yo osala misala kaza Kasavubu awa yango moni Kasavubu komi kimia yango population babaki a continuer ou menana sala musala parce que misala ozo sala ekokende penza liboso yango biso magasin Efrata Mag to loba boye Major Pichu Milandu continuer ko sala musala boye parce que yango nezali intérêt ya population to pe lisusu ezali intérêt ya République démocratique Kongo mobimba ekozala penza malamu mbela oyo esengeli komela ba major mususu to pe lisusu epesa ba misusu o batikali conseil esengeli bo sala musala ndeka ba konfeki bino ekozala penza esengo na mitema ya bakongomani nyonso to boka population pe bazanaki maloba te liboso ya caméra ya France sala major Pichu sala musala bien Pichu sala mécanique to sala ça la paix comment parce que ba place militaire ba mais c'est un filmé ngate c'est que place vous allez passer la tour wa quartier ezalaka Kasavubu ma mécanicien les autres les ngana ba place ba biso vous allez pécal vous voulez que ba au déranger biso tout wa biso fait na passe et na major ça me soigne biso mais donc condamné les actes pris à droit ce qui biso na ata bozanga na apprécier mais na beaucoup la ça a pris du temps ça n'a rien on balabala o basali yango mpona biso nyonso basali yango mpona population bino mpo baevre paisiblement
mais yo aussi mutuka na yo tie awa oboyi même bata makolo baleka ata mokoseli esengo bien asala na ye bien po gare mituka ezosala mpe insécurité mona moto ada okobombama yokolela ya boyeba te ezalaka mabe te apparemment baveni nyonso eza asphalte ekomi garage ya mituka po evakuenani yango eza mpe insécurité mpo na biso okobima na butu boye mpona moto abatani kitoko te non faites votre travail vraiment bosala mosala bosalaka bino bien baévacue baluka bagarage place mosusu na nzela te quand même eza insécurisé mpo bato moto babe okobatama na motuka bosala bien ezaka mabe te Maman sociale, maman Moutema Mounene, le docteur Harmonie Boko, le Oyo Azali secrétaire général, il y a parti ADH, Oyo et comme Makaipa Yamona Mboka, le sénateur Jean-Claude Bainde, et Tefelico, à Salaki Moubangé na visite pour notre albinos de Tobé en ligne à la Topé Bandundu, et le Kaki Pensa Pensa Yan Vimba, Pénègue, reportage et Boubé Prod. Docteur Harmonie Bokole Oyazali, secrétaire général de l'Alliance des démocrates humanistes ADH Namukuse Oyazali parti cher ya mwana mboka Jean-Claude Bayende et Tafe Eliko a kendeki kosa la visite na association Nteka Bongeli association Oyo et s'occupaka na ba albinos boyebe ngo malamu ke na société na biso batu ebele ba négligeaka ba albinos tope bandundu mais kasi botala mwasi mayele Yeyo Yenani Harmonie Bokole Oyazali secrétaire général ya ADH a kitaki awa ayamamaki a keneko représenter Fondation Jean-Claude Bayende et Tafe Eliko botala bino moko na kokoma na bango ba yambamaki kitoko o wapi et pas ya monsieur Oyazali numéro 1 ya association Oyo Nteka Bongeli Oyo s'occupera na ba albinos et c'est ngelo yeba ke association Oyo ezali nango na commune Ngalema précisément na veni moyo na quartier Mosei na kokita na ye botala bino moko ayamamaki kitoko oyo wapi na simana yango basololi kasi botala bino moko lokola Harmonie Bokole azalaka mama malamu mwasi kitoko mwasi mayele mama social botala bino moko ekamusi batu ndenge azali koyamba kutu bandundu oyo to ba albinos esengeli koyeba ki alobi makambo oyo ekosuka na Ngalema kaka awa te to bisika na association Nteka oyo te akoetendre yango to akokende Kinshasa mobimba ko visiter ba association nyonso oyo esokipaka na ba albinos po na kotalisa batu ete ba albinos pe bazali batu lokola biso to azali ko lutter contre discrimination oyo nyonso mukili aportaka na ba albinos to pe bandundu botala bino moko na simana yango moi partage kitoko ezalaki awa pe eloko mukie ezangaka te parce que docteur Harmonie Bokole oyo akende ko représenter Fondation Jean-Claude Bayende Tafe Eliko azali pe secrétaire général ya ADH parti cher ya mwana mboka Jean-Claude Bayende Tafe Eliko lokola azalaka mama sociale mwasi oyo azali toujours kobunda mpona kokokisa vision ya Jean-Claude Bayende Tafe Eliko na nsima na masolo na bango mwa eloko mwa ntweke etikalaki awa pe aremesaki pe lisusu association oyo Nteka Bongeli oyo sokipaka na ba albinos bino moko botala tour à tour ndenge bango moko pe babetaki mbela na micro efratama toyaki na association toyambamaki na association Nteka Bongeli Jacques akutanaki mpona kosepela elongo association na bango ezali association oyo ezo réunir bandeko na biso ba albinos pe motema na ngai ezalaki ke lelo ifo na koma awa toye awa na délégation monene pour que tomona bango po bandeko na biso va se sentir aimé soutenu parce que stigmatisation même na kati ya constitution na biso epekisana mais bazo vivre na bobangi pourtant bazo ba congolais lokola ba congolais nyonso mais bazo vanda na bobangi parce que baza stigmatisé baza parfois même
brutalisés, baza na insécurité, baza rejetés, même par leurs propres parents biologiques. Et le colabiso na kati ya Alliance démocrate humaniste toponaka humanisme donc moto liboso na cadre wana to menaka pe ba activité na niveau social. Ndio toyaki kotala bandeko na biso otokoka pour réconforter bango parce que oya na biso ezali ya mbala suka te parce que moto poto ebisa bango que chacun a le droit de vivre. Il a le droit d'espérer na ba rêve na bango, baza na droit ya ko jouir na ba droit na bango surtout lokola ba citoyen congolais nyonso na kati na mboka na biso. Yango penza zaki message monene oyebisa bango ke balemba te batelema batambola la tête haute pour baza na droit ya kotambola na mabele o lokola congolais nyonso pe baza na droit ya kosala misala ya kotanga ya ko bénéficier na ba soins. C'est vrai que pour l'instant peut-être tozwi nano basubvention te mpo na kokoka kosunga bango po ke bakoka ata mosusu basoins gratuits to babénéficie na bafacilité mosusu mpo na kozwa baéquipement na bango parce que boyebi ke baza vraiment vulnérable. Mais nakanisi ke na bitumba na biso na kosensibiliser bakozwa eyano na bosenga na bango. Nakanisi ke bandeko na biso oyo o bazali lokola bato nyonso to na mokili basepeli na koya na biso posa na biso ezalaki ke to rassurer bango ke baza bandeko na biso baza lokola biso et que biso toza na bobangi na bango te. Na commune ya Ntsele population baza na esengo moko penza ya vimba pene ya Gaillard. Pourquoi? Parce que érosion ya buma oyo e déranger ki bango mikolo na mikolo botala ndenge misala na ngozo beta madada na sima na population batondi semi na sengo oyo wapi. Reportage ya Bobe Prod. Botala bino moko ndenge ka bosali komona liboso ya betando eke nani ayokaki érosion ya buma te ndenge banaki ko déranger population nyonso tu oyo bafandaka kote ya nzinga ya buma to pe lisusu na commune ya Ntsele babetaka mbela liboso ya kamera ya Fatamak to pe lisusu lipa ya bakonzi ya Kinshasa batalela bango dossier oyo botala lelo oyo bakonzi bayokaki kolela na bango mingi epa ye moko tota mokonzi wa ekolo son excellence to Tshisekedi Tshilombo yango lelo oyo population bazali na esengo moko penza ya mvimba pene ya Gaillard ndenge misala ezobeta madada awa na érosion ya buma balobi na tota mokonzi esengeli owumela na yo. Pourquoi? Parce que soki yo intervenaki te place oyo elingi kobeba parce que balingi konyokoma na mikolo na mikolo botande babetaki nchoncho liboso ya kamera ya Fatamak balobi ete misala ya boende esengeli esalema pe konse kosalema ekozala penza esengo mpo na mitema ya bakongomani nyonso tu. Dossier oyo ezokende pena guna gu oyo wapi tolukila yango kombo baleki mais lelo soki tozovivre boye le président Félix a raisonné nzela otala ndako wana batonga na kizenga wana elingi kufa nango peka bongo ndako wana mutu alingi ayeba niveau ya ndako wana aza te. naza na esengo parce que érosion oyo elingaki nde elongola biso na quartier nyonso ezalaki érosion moko parmi baérosion esalamaki kote oyo nde ezalaki ya grave nde yango notere nango ezalaki 50 mètres notere ya érosion oyo. En tout cas esengo makasi parce que bachinois bayaki bakundi libengi oyo lelo tozozwa facilité ya koleka na kati esika ezalaki libulu mais tokomi na facilité ya koleka parce que awa ezalaki ata kutu na moto esika oleka te mbula ebuka ben tozangaki suna moya ya kovivre koto tomonaki espoir esilaki tokomaki lisusu désespéré baya na vie ke tokoki kovanda lisusu mais nzambe azwa lokumu parce que asimi motema ya président na biso atindeli biso bachinois en tout cas baye bakundi érosion ti bomona oyo eza nde lisolo nga nde mnabetela bino mna vivre yango. Champion du monde ya bagami nyonso tu oyo ezali République démocratique du Congo na ebiso ndeko mwasi ndeko mobali soki osaleli hydraderme okozwa solution penza
Pour le poste na yo muto zena problème ya nduta tâche to pe bouton sale ya kaka hydradem européen sabiso raison na Nicolo oyo ezali koya reportage. Les produits cosmétiques Hydraderm sont conçus et préparés pour nourrir et traiter votre peau. Avec leurs ingrédients naturels, les produits Hydraderm ont pour action de nourrir, réhydrater, embellir, adoucir, réparer, régénérer et éliminer les taches, vergetures, brûlures, des boutons, redonner l'éclat du teint de la peau. Notre gamme, la crème de soin du jour pour des peaux saines, non abîmées. La crème de traitement pour des peaux abîmées. La peau de traitement anti-taches et vergetures. Le sérum pur. Produit hydratant, nourrissant et traitant. Ces produits sont l'œuvre d'un citoyen congolais. Produit Hydraderm, fabriqué à base de bave d'escargot, aloe vera et autres. La crème Hydraderm garantit le bien-être de votre peau. La crème Hydraderm garantit le bien-être de votre peau. Botondi penza ebele ya mvimba pene ya gayar pona koyoka rubrique na bino moko oyo bolingaka mingi pesa makanisi na yo po na ekolo toka makanisi bayiki bapesi po na ekolo Congo. Bana Kin, bana Brazzaville, bana Angola, bana Zimbabwe, bana Mibi, bana Somalie, bana Angleterre, bana démocratie du Congo, topesa makanisi po na démocratie du Congo. Toza na commune ya Mongafula, quartier Masangambila, awa wenze ya Masangambila oyo kenda sango nchata mobimba. Are Masangambila pe yango. Route bypass yango. Wenze oyo yango esimbi na koto nyonso swanga mwaselemba uzwa Mongafula koto yo. En tout cas, na ndenge cadastre ya kabola ateka ba mapango koto place ya wenze batika tende omoni na ndenge makasi ya peuple ya omoni bakanga place oyo ekoma wenze to débrouiller wa biso. C'est tozana ngwawa vraiment l'état tient biso maboko surtout na ba table kala ba table nyonso ebe ba table nyonso yango bomoni comme mitraille tolukaka pe même entrepreneur ya bien. Aya tosala ndenge tosalaki na bao tosalaki na bango na 2013 na kokolonga bao tosalaki na bango boye. Alors temps eleki molai yango tolingi ke mbalo tomona so entrepreneur moko ya bien batindela biso aya po torepare wenze bebi. En même temps tozangi susu toilette, il fallait que l'État quand même batia biso maboko babongela biso toilette babwi banini batimola mpona banini basalite wana batonga toilette oyo de façon ke ekopesa nini. Yango nde penza esilisaka édition na bino ya mokolo ya lelo. Soki yo pe ozali na makanisi ya kopesa kobuka na te salela biso yango na mosika bisika ezali toko ba otia yango penza liboso ya ba etando eke. Soki ozali na besoin magazine Efrata Mag esali promotion to pe publicité benga biso ka ba numéro conduisez nango très simple. Soki bo sepelaki na édition ya mokolo ya lelo bo pesa le kumu pe longonya epa ina yemoko le cordon général. Bravo Chimanga na réalisation de Zalaki na Ebube Prod Ezemo liso oya banzambe bafana banzambe ba kiteki azalaki mona nzambe na prise de Zalaki na David Mompangi ngamoko ya bino oyo bozali komona zaki liboso ya caméra. Appelez-moi HM autrement dit aussi mobali oyo zanga mbanda bangonde bambanda na biso na biso to komesa na mukie penza édition mokolo lelo to bosanité pour na kopesa quelques partenaires na biso bambote bisika bozami. Là je vois directement le docteur Harmonie Bokole Oazeli, secrétaire général, il y a parti ADH comme on pas mon amour le sénateur Jean-Claude Bayende. Et ta Félico, là je vois directement en train de Kisanga Namoni directement MM. Mao Magonda Tata Mokeli
Abaksoli sous Mikolo et Belé, Nangana Moni directement, Thierry Bosembo, charge de la République, Salamoussano Kitoko, Koko di Koko Balobi Yonde, Sokiyote, Moboulou, Penza, et puis jamais Nabosana, l'inspecteur général Oyo à la police générale du Congo, Mobimbala, je vois directement, Kelly Kimbambi Sumba, mon inspecteur, et puis édition à Mokolelo, na dédié en gros spécialement la bataillon surtout Bakoufeli, là je vois directement, Aris Kitonda, mes sincères condoléances na yo et puis sous na famille Mobimba, Nzambe abattre la bino, Bisika Banson, Bozwami. Ceux qui sont dans Kelly, Azon Seli biso sous moi né sur Christ te, tout le monde na mikolo Oyo, ezali koya sima penza. Ok, Choukou.